Bonjour chers internautes, Congo le Collet News toujours actif. Là nous nous retrouvons donc dans Nord Park Antwerpen, Antwerpen qui veut dire tout simplement Anvers. Nous sommes à un méga barbecue organisé par la communauté congolaise. C'est un barbecue pour la rentrée, on va dire. La rentrée, c'est déjà la semaine qui commence. Là, on est tout simplement dans la communauté pour relaxer et voilà, prendre un peu de recul pour bien amorcer la rentrée. Voilà. Nous allons tout de suite aller vers les organisateurs. Nous allons leur poser des questions, nous allons prendre des impressions, toujours pour vous informer, pour vous garder en page de ce qui se passe, parce que bien évidemment, on est là pour les news. Voilà, à côté de l'un des organisateurs de ce méga barbecue, je vous laisse le découvrir. Bonjour monsieur. Bonjour madame. Est-ce que opesa biso kombo na ona? Je m'appelle Kadi Dianzueto. Voilà, Kadi va nous dire d'où est venue cette idée de barbecue. On était avec des amis. Sur ça, j'ai déjà trop parlé sur ça. Alors, comme je suis pour la première fois dans Katia Lokole News, Congo Lokole News, première fois, il faut na relater encore. Pour ça, on a relaté et ça a bien été pour la première fois. Ido eyaki na vanda na baninga, to vanda na ba place omela na ba café. O biso benga café na communément na Congo benga ngo bar. To vanda kiti ba mi ba to vandi kaka mali e mulunge parce que zaki été mulunge mabene si on comment to vandi a mulunge to vanda na espace mo vide po mindele ba sabe espace vide quelque part to vanda to sensi mo ba lar na biso mike mike to sali et le remora bien. Ba masa pe ba kanti yango bien, ah ça va. Mais to vanda ba kanti na mwanda mbonga na zaki nango ezali ya mingi te na kotanga te po so ozotanga c'est pas bien. To yo osala ya liboso ezali nango fele munyo sali ofele alo fele ya mibale pe ofele ya misato ofele ce que ya kosala bato bakomo yebele. Ti okoma mama sabi te tokosala yango na forme pe ya business. To ozwa ti ba groupe mosusu ndeka wenge ezalaka Didier Master après misu baye. Misusu wana toyomona pe ba masa ba shai, ba ve ba edi, ba edi kisema, ba ve nanga Mendes, ba luti kolo image, ba Cyril oyo aza mokonzi ya football na mboka oyo. Donc, ntango osalisa ba football, osangisi bato ya image, osangisi bato ya salon, osangisi boye, bato bayaka ebele. Dégâts. Donc, esanganeli wana epesa fe oyo bomonaka. Après, eya kokoma sikoyo, tokoma kosangisa ba groupe oyo tobengaka chez biso, oyo tobengaka yango VZ to na néerlandais, mais communément na, bon, na français babengaka Asbel. Donc, tokoma kosangisa bango mpe baye na moto na bango oyo tobenga bana oyo bangenga ngenge mosusu neti Youth in Action. Baye na ngenge na bango mpe babakisi su piment un de plus. Yango moni tozosala eloko nde ekomi monene boye. Nasira, bref, nakoloba ndenge. En tout cas, c'est vrai que eloko eza monene. Namoni bato franchement ba répondre na appel na bino, mais ce que oyebisanga non, eya coïncidence ou bien ezalaki vraiment programmé que ekweya na veille ya rentrée? Ben, oh, po biso tosala yango chaque fois tosalaka une fois par année. Une fois tosala yango par année. Mais esalaka ki omona bato misusu balingi bobandela neti tour oyo tosala tellement ezalaki sio bato bauti ba Paris, États-Unis, Canada, de partout. Baye siko bato ya ville oyo bayaki te, oyo bango mo bato ya ville baye kosenga biso te bokosala mosusu te, bana baozonga classe. Yango moni ntina suka tobakisi ba idée ya ba oyo yo devant Simon. Simon, excusez-moi, soko okomonana pe aza parmi bato baye na idée oyo te tobakisa VIP. Yango moni toye tobakisi VIP. Ntango ebimisi idée wana, tobi te idée eza chouette. Tokotika yango te, yango moni Simon aye na idée ya VIP. Hein, ye Simon. Bonjour Simon. Bonjour maman. Design. Ba impression na eza na ndeni. Nayebi nini aloba te, namoni ke mokonzi ya bakonzi aza alobi, hein. Donc na préféré na pema moke, so boko kozonga na nsima osala bien. Pema na yo papa. Le temps na organiser. Pema na yo. Na balia, le Pema temps na yo. na Pema na yo, y a Ok, pas de merci. problème. Voilà. Tomoni pe baluti image azali. Donc so. Okopusana. Ah oui. Oui. Asali biloko makasi na empire na mboka oyo, na empire na mboka Congo. Aye awa asalaka kwenda vutuka kwenda. Na empire ya Congo nyonso ayebi vieux oyo. Comprendre? Pepe Kale akei vieux que son âme repose en paix. Ti lelo toaolela ye mais totikala na vieux Bwingi, vieux Bwingi aloba na ye. Ayebisa bino ndenge makambo ezali. Vieux Bwingi, bonjour. Ouais, bonjour. Mikolo ebele. Ebele, mikolo ebele mais ebele te. Ah, donc to se retrouver na barbecue, tozo retrouver bato lokwa ba vieux Bwingi awa. Kaka musicien kwenda kutu kwenda leader. Ah, esengo eza ya makasi. Yebisa biso nano. Comment ça se passe awa makambo yango? Te awa eloko moko eza bien awa ba petit oyo Kadi, petit baza Kadi na Edi na Baluti. Donc ba petit oyo baza ba phénomène. Parce que nde sens oyo bamobilisaka bato awa oyo bato bayaka mpenza na barbecue, baye na bambongo na bango, ba vrai momi, ba vrai jo oyo ya bana mikili oyo baneti bamama pela boni mwasi oyo momi oyo mama pela ayebi lisolo ya KVK musicien kwenda vutu ya kwenda mokonzi leader. Ah, oyoki lisolo yango? Aya ye moko, aya ngulu te. Voilà. Ye nde amema. Mais ye bamema ye te. Eh, 3 7. Pardon, bamema te. Yeyo. Bana ba petit oyo, ba phénomène. Kadi, Edi, Baluti, ba petit ba phénomène parce que tala kaka yo moko ba dossier barbecue plein. Avec ces bouger, avec ces ko ningana. Pour ba petit oyo. Alors ba petit mo ba phénomène, il faut topesa mo valeur salon de coiffure na bango. Hein? Dakata Antwerpen, salon soko bakati suki wana te donc mutuno eza ya kotengama. Merci beaucoup, Vieux Bwingi. Merci. Antwerpen eza ya kobouger, pourquoi pas bobouger na Antwerpen na bilili. Congo Lokole News, toujours actif pour vous informer. Chers internautes de Congo Lokole News, ensemble avec Baluki Image, Toluki Ope Mingi, tu sais. Yebisa non. Oza bomba mawapi parce que je vous informe qu'il fait partie de l'organisation. Avec lui, on va essayer de comprendre un peu plus c'est quoi la vision même ya barbecue oyo. Yebisa biso non. Bolingai bosala nini? Pourquoi vous rassemblez bato autour de cette ambiance? Il fait beau et tout, mais vision na bino, objectif na bino ezalaki nini vraiment? Bon, objectif na biso ezalaka ke toyo remarquer na mboka na biso ya Anvers, bato basanganaka vraiment trop te, ba haine eza ebele, ba groupe eza trop. Bon, biso sikoyo toyosala mwa eloko moko, objectif na biso eza ke tosangisa bato nyonso tu. Po soki tocompare na bamboka mosusu oyo okomona ke même bato ya église, même bato ya libanda ya église, soki basali eloko bato nyonso basangana. Mais biso na kati ya communauté Anvers, toza na système soki bato ya église basali eloko, bato oyo babengaka mokili baoya te, baoyo ya mokili so basali, baoyo ya église baoya te. Mais biso sikoyo tosali sikoyo tosangisa bato tout. Donc na minute oyo yango ozomona ke toza na ba pasteur, toza na ba évangéliste, toza na mokili mobimba quoi. Donc tolingi tosangisa bato tout. Donc objectif eza moko kosangisa bato tout, mais to remarquer pe que lobi eza rentré. C'est sciemment que boponi mokolo ya lelo alors. Bon, au fait, omoni ke na poto, famille nyonso tout ezalaka na avantage ya kokende vacances. Bazala na opportunité, pardon, ya kokende vacances. Donc bato mosusu bazali na bamikanda bakendaka, misusu mpe baa na mikanda te. Yango mpe tomonaki ke eza likanisi moko ya malamu mpona bana oyo bakei vacances te. Po na rentrée scolaire, na première semaine alaki bana baotunana. Ngai nazalaki na France na ba parents na ngai, ngai nazalaki place boye, ngai nakendaki Afrique. Mais na mwa 2 3 moko boye bakomaka mwa mawa, bakendaki nulle part. Bon, toyebi, tolingi toyeba pourquoi te bakendaki nulle part, mais biso tolingi sikoyo tosangisa na baoyo bakendaki, na baoyo bake te, basangana na journal lelo bana. Yango moni bana baza ebele. Donc ntango lobi bakozonga classe, balobi ke non, tokendaki na biso vacances te, mais baorganisaki eloko moko mpona biso baoyo tokendaki vacances te. Yango biso toorganize mwa eloko ya kitoko boye. Est-ce que mpona yo moko opense que eza réussite? 100%. À 100%, hein? Bon, atteindre ba objectif, hein? Est-ce que dans l'avenir, bolinga bokomisa yango eloko yango un peu plus monene que ce qu'on a aujourd'hui? Bon, oyo eza première fois te, oyo na asirali tolobaki oyo ya 7e anniversaire nango ya chaque année tosala yango. Bon, tosala yango na grande vacances, hein. Po totikaka ba VG to ebele pe sala na bango, mais biso tosala kaka entre juillet na août. Tosalaka kaka deux fois na juillet, deux fois na août. Donc oyo ya septième année tosala. Je rappelle à nos chers internautes que c'est aussi dans le cadre d'une ASBL que la journée est organisée. Mais yebisa nga nanu, septième année, différence eza nini entre la première année na lelo oyo? Bon, so nalobi ke première année ezalaki bien, nakosi. Omoni, soki bobandi eloko, ezalaka na mwa bayini mwa ya mike mike, osimba te, osimba te. Mais première année alaki meti, deuxième année, mais troisième ekomi make commune. Ndenge mozomona batente neti VIP, ekomi basystème ya ba VIP. Donc so okotia te, donc maa trop. Donc tozalaki na basystème oyo te, mais année passée ezalaki, année oyo mosusu ezali commune asimbi biso. Yo mo ozomona Antwerpen, donc ya kitoko quoi. Une très belle initiative donc, na kati ya Antwerpen. On vous souhaite beaucoup de succès. Merci. Et c'est ici dans l'ambiance, il y a barbecue que tu as approché maman na biso. Tomoni aosala mikate. Mikate na ndenge ya Kinshasa. Bonjour maman. Bonjour papa. Yebisa biso nanu. Osala mikate awa à l'occasion de quoi? Toza na barbecue ya Anvers, barbecue salon Aricia. Yango tobengaki bato nyonso, communauté nyonso oyo ayebi kaka africain, ekolo nyonso. Yango tosangani awa, mikate, taba, thomson, mapapu, nyonso ezali na ndenge ya Kisasa, na ndenge ya na ndenge ya Kinshasa, na ndenge ya Afrique. Merci beaucoup maman. Bonjour maman. Bonjour. Est-ce que okopesa biso kombo na? Kombo na nga Sandra Munga Mamuche. Maman Sandra, oramener biso na Kini awa. Yebisa biso na eza na ndeni makambo yango. Bon, eza barbecue, c'est juste pour clôturer ba vacances et bato bakende ba vacances, bazongi, bientôt c'est la rentrée. Et comme c'est la rentrée, nous voulons quand même faire quelque chose pour que rentrée ezala en bonté et que tosilisa vacances en famille, en festivité et tout. Voilà. C'est vraiment en festivité. Vous constaterez donc que ici, c'est l'ambiance barbecue, c'est l'ambiance dernière détente parce que demain, c'est déjà la rentrée. Alors, Congo Lokole News, toujours à l'affût de l'information, totikali te, toye, tomemeli bino, ambiance oyo ya Antwerpen, awa, ndenge bozomona. Toujours ici au parc Nord Antwerpen, nous avons donc constaté qu'il y a un groupe de jeunes hommes et femmes habillés d'un t-shirt Africa Shipping. Ben, j'approche. Maintenant, il semble bien le responsable. Donc, je vais vous demander de vous présenter pour nos chers internautes. Moi, c'est Jean de Pavogui. Je suis le responsable d'Africa Shipping. Oui, Africa Shipping, c'est une jeune entreprise, au fait, qui allez, a son siège sur Bruxelles et nous existons depuis quelques mois seulement. Alors, l'objectif, c'est de faciliter le transport à tous les Africains, que ce soit congolais, guinéens, partout. Parce que tout simplement, l'idée, c'est de se dire pourquoi les Blancs feraient ce travail et pourquoi pas nous qui connaissons mieux nos besoins en transport. Africa Shipping, c'est donc pour faciliter nos besoins en transport, bien entendu, en partance de la Belgique. Mais vous faites quelle destination? Toutes les destinations africaines, que ce soit le Congo, l'Afrique de l'Ouest, en fait, toutes les destinations que l'armateur fait, on le fait en fait. On met, que ce soit l'Afrique, je vais dire Maghreb, le Maghreb et tout, on peut tout faire en fait. Donc il n'y a pas de limite en fait. Il n'y a pas de limite. Très bien. Et alors, vous savez ce qu'il vous reste à faire? Un petit tour sur Internet. Vous tapez Africa Shipping, vous aurez toutes les informations. Mais moi, je me tourne en fait vers vous. Quelle est la raison d'être de votre présence ici? Ben, elle est toute simple. Comme j'ai dit, nous sommes une jeune entreprise et nous cherchons à nous faire connaître. Qui de mieux que de passer par nos frères qui sont dans l'événementiel pour nous faire connaître. C'est de bouche à oreille, ça passe et je pense que c'est la manière la plus adaptée au fait. Aussi pour des raisons de détente? Ouais, des raisons de détente, être avec la communauté et le vivre ensemble. Oui. Bien entendu, dans la communauté, nous vivons ensemble, mais nous portons aussi ensemble nos projets et pourquoi pas porter Africa Shipping, tout simplement en pensant à eux lorsque vous avez besoin d'expédier quelque chose. Merci Congo Locole News pour vous. Nous n'en avons pas encore fini avec vous, puisqu'on est toujours ici au nord d'Antwerpen, bien entendu dans ce parc merveilleux sous ce ardent soleil. Nous continuons donc avec notre frère. Bonjour. Bonjour. Est-ce que vous pouvez vous présenter pour nos chers internautes? Je suis Poba Jean-Serge, j'habite ici à Anvers, ça fait 13 ans. Et ça a toujours été un plaisir pour nous de nous rencontrer dans un cadre comme ça avec des Congolais. Mais avec bien d'autres cultures aussi. Évidemment, il n'y a pas que des Congolais, il y a aussi d'autres pays amis du Congo. Et il y a les Marocains que je vois, il y a des Angolais avec nous. Et il y a beaucoup d'autres cultures. Pour nous, c'est un plaisir de nous retrouver ici. Est-ce que lorsque vous vous retrouvez comme ça entre Congolais dans la communauté, vous avez ce petit nostalgie du pays? Mais bien sûr, le Congo nous manque, notre très chère patrie nous manque évidemment. Et évidemment, si on s'est réunis ici, c'est pour penser aussi à nos frères qui sont restés de l'autre côté, au Congo. Il fait beau, il fait chaud. Chez nous, généralement, il fait très beau. Alors, ce sont ces moments-ci qui nous rappellent chez nous. Nous avons vraiment la nostalgie de notre pays. Et bien évidemment, lorsqu'il fait beau comme ça, nous pensons à notre cher pays. Nous nous retrouvons, oui, nous sommes là. Et dites-moi un peu, demain c'est la rentrée. Oui. Comment vous allez aborder ça après ce barbecue? Et après ce barbecue, nous allons faire créer des limites. Enfin, je vais dire ceci. C'est un point qui va marquer la fin des vacances et le début de la rentrée. Après la réjouissance vient le travail. Nous sommes là avec nos enfants, avec nos jeunes qui vont rentrer à l'école. Il y a beaucoup de gens qui viennent de vacances, un peu de partout. Nous allons dire, fini les vacances, maintenant c'est le travail qui reprend. Évidemment, dans notre culture congolaise, nous avons la culture du travail. Voilà, bienvenue la rentrée, bon retour au travail. Bienvenue la rentrée, bon retour au travail, c'est tout à fait bien dit. Merci. Ouais, bon. Papa, tomonio awa, toko e bozanani. Ngai, bon ngai nazali gouverneur ya mboka oyo, représentant légal ya mboka oyo, Cédric Van Antwerpen Kubadonzolo, le grand voyant, 36e chambre du samouraï, capitaine de tous les sapeurs, leader à ba maître tous c'est moi. Eh ben, toza na Cédric Van Antwerpen. Cédric Van Antwerpen. Kubadonzolo, le grand voyant. Oza ponani. Raison na awa na barbecue, pourquoi? Pourquoi barbecue? Pourquoi on fait na sans traité? Te na fait na sans traité, moi eza makasi le premier man na bino za gouverneur. Et tant que gouverneur na ko représenter non ville nanga et puis na ko représenter na communauté congolaise, moi li kanisi ya ko sangana boye to sangana à tout moment salaka moi bien moi été to zo ndenge mo pepe ndenge zalaka. Na ko fa na sans traité po batu tout bazali na ko zo zéro. Yango moni fe nanga papa mbera père spirituel ya bendinga ba koto yo. To zo mo pepe to sepelisa ndenge zalaka moi nini to lia moi taba et tant que gouverneur. To to ne moni za bonne ko représenter bar de web. Po yaza coéquipier nanga yaza na politique et puis nda pesa nga charge. Nda baptisé nga kombo ya le pharaon de la sap et gouverneur ya Anvers ya moninga atindi nga na représenter. To na représenter mboka nanga ya flamand. Que dire de plus? Que dire de plus? Tout le monde est représenté. Ouais. Simplement, poto se réjouir ensemble. Merci beaucoup Cédric Van Antwerpen. Ouais, merci, oui, merci. Talara Congo Lokole, net na film quoi. Net na film. On est ensemble. On est ensemble. Molingami malamu, balingaka pona bozwi te, balingaka pona bizaleli. Yango nabengi yo moninga na lisolo ya bolingo, maloba ezalaka na nguya oyo etondi motema e suka sembe bo ebimisa. Kozala na moninga malamu ezali bozwi na tango ya pasi, moto akosungaka yo soki mpasi ekomi na motema nalapinda ye, mpona yo nakosala nyonso. Moninga malamu Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu obikisa makambo etungisa ngai mpo mobembo yanga na yo esalema na kimia tolesana mbuma bolingo napesa yo masanjoli okitisa nkembo na yo nabika kati na yo mpo nayeba yo na mozindo. Nauti na bapota deception mokili naza nanu na se ya emotion monoko nanga eza nanu kilo molimo ekolisanga masanjoli nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu motema epelinga moto posa nafukama na sanjola Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu. Naza nanu elenge na bolingo nayebi kolinga te olangwisi motema na ngai ye Yesu moninga malamu nabenga yo na kombo nini nabenga yo papa na bana fololo ya motema ye Yesu elenge ya motema ye Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu obikisa makambo etungisa ngai mpo mobembo yanga na yo esalema na kimia tolesana mbumba bolingo napesa yo masanjoli okitisa nkembo na yo nabika kati na yo mpo nayeba yo na mozindo. Nauti na bapota deception mokili naza nanu na se ya emotion monoko nanga eza nanu kilo molimo ekolisanga masanjoli nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu motema epelinga moto posa nafukama na sanjola Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu. Yesu moninga malamu moninga na nga moninga ya ntango nyonso Yesu moninga malamu ayebi kobomba sekele moninga ya motema mpona yo nalapinda ye masiya nakosala nyonso ekoki na moto kosala mpona yo na mipesi mobimba ye nzoto. Acclamez le roi. On peut lancer des cris de joie à l'honneur de notre Dieu, parce qu'il est digne de gloire. Alléluia. Akufaki na ekulusu mpo tosanzola ntango nyonso mosala asalaki mwana na mpate. Na mozindo nauti na bapota deception mokili naza nanu na se ya emotion monoko nanga eza nanu kilo molimo ekolisanga masanjoli nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na yesu motema epelinga moto posa nafukama na sanjola yesu e yesu e yesu e yo moninga malamu yesu e yesu e yesu e yo moninga malamu. Naza nanu elenge na bolingo nayebi kolinga te olangwisi motema na ngai ye yesu moninga malamu nabenga yo na kombo nini nabenga yo papa na bana fololo ya motema ye yesu elenge ya motema ye yesu e yesu e yesu e yo moninga malamu yesu e yesu e yesu e yo moninga malamu opekisa makambo etungisa ngai mpo mobembo yanga na yo esalema na kimia tolesana mbuma bolingo napesa yo masanjoli okitisa nkembo na yo nabika kati na yo mpo nayeba yo na mozindo nauti na bapota deception mokili naza nanu na se ya emotion monoko nanga eza nanu kilo molimo ekolisanga masanjoli nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na yesu motema epelinga moto posa nafukama na sanjola yesu e yesu e yesu e yo moninga malamu yesu e yesu e yesu e yo moninga malamu. Yesu moninga malamu moninga na nga moninga ya ntango nyonso Yesu moninga malamu ayebi kobomba sekele moninga ya motema mpona yo nalapi ndane masiya nakosala nyonso ekoki na moto kosala mpona yo na mipesi mobimba ye nzoto bozwi na ngai nyonso ozalisami na nga mpe loko moninga boye na mokili aza te nasasi na yo masio olongi motema na ngai yesu ya motema yo yesu ya mabanzo yesu ya molimo nango napesa yo nini masio mbeka ya bomoi na nga yesu moninga na ngai yesu moninga na ngai moninga malamu e moninga ya ntango nyonso. Acclamer le roi? Est-ce qu'on peut lancer des cris de joie à l'honneur de notre Dieu parce qu'il est digne de gloire? Alléluia. Akufaki na ekulusu mpo tosanzola ntango nyonso mosala asalaki mwana na mpate.